Capage TV. Capage TV. Qu'est-ce qui te choque dans tout ça, en tant qu'humoriste congolaise? Parce que tant tout le monde a déjà baïda, nga pona ba koza moi ba ntiki, moi ba tout le monde a ba lingala ya makasi pena oyo eza pena ke basali pe. Capage TV. Na dénigra bango te, na encouragea bango, c'est des vrais courageux. Tokosamaka te, ba comédien wana to babima ba na biso fiston saisa ba vela di esobe ba Aïda nde bazoya, c'est des vrais courageux. Capage TV. Nazala mibale na scène te, naloba yango bien. Donc, Oza mibale te? Nazala mibale na scène Ah te. bon? Po kosekisa mosusu ezalaka boza 2 3 bosangani, yo Bosangana papa, te. mama, ye noko, bobandi mpe osekisa. Siko nga nalaka bongo te. Nga nalaka mona nga mona micro na ngai, pa napesi makambo. Ouais, merci na ki. Capage TV. Marrakech mpona ba humoriste e représentaka nini mpona bino? Ezalaka lokola ba Bercy, eya lokola ba Arena na bino, ezalaka nini? Bercy mpona ba humoriste mpe eza Zénith mpe mpona ba humoriste ezali mpe mpo ba Gad Elmaleh, ba Jamel babetaka na ba Zénith. Capage TV. Alors toseka namonaki kaka vieux 2 éditions, 3 asali te. Même temps, on a qu'un parlement du rire, bah, Galawal, bah, Ivoirien, bah, tout, mais c'est quand le prochain Toseka? Parce que, bah, non, ça, là, bah, bien. Chaque édition, bah, Ivoirien, bah, ça, là. Congo Web Télévision, Kapashi Télévision, merci à vous de nous suivre sincèrement et honnêtement. Donc Kapashi Télévision, on est très ravis d'être toujours près de vous pour vous présenter nos émissions. On en est entre humoriste, chanteuse, comédienne, tout. Présentatrice Abed Bowala. Mais bonjour et bienvenue dans Kapashi Télévision. Bonjour, sister nanga Cynthia Kapashi. Bonjour na batutu ba otala ba olanda émission oyo. On est là. Ça fait un bon temps que ozalaki active dans la télévision, bozalaki na Toseka surtout, période wana bo ambalaki biso, mais brusquement, brutalement, olimora. Voilà, brusquement, brutalement, olimora. Moi, ce que je reconnais, quand je suis au monde en athée, au limo, au limo, ce que je reconnais, c'est qu'on a disparaître moi moqué. Pourquoi? Parce que j'ai arrêté ma production, il y a un spectacle d'humour, ma show, na salle à sauter. Et puis, vu que l'actualité, il y a ma show, je ne passe pas tellement à la télé, parce que sinon, on a le nini. Donc, il y a un sali que na disparaître moi moqué. Mais sinon, sur le plan artistique, carrière nanga, ils ont continué très bien. Quand je dis ils ont continué très bien, ils ont ça l'allusion na depuis premier voyage nanga à Marrakech na 2016, si le lot toza na 2019, ça va faire 4 ans je crois, na Boujara. Na Bimaka sori une fois te deux fois. Donc bilan so toro lobeza positif malgré que na kin na bungi moi moke. Marrakech pour ba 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 ba, ba humoriste et représentant nini pour bino? Ezalaka lokola ba Bercy, eya lokola ba Arena na bino, ezalaka nini? Bercy pour ba humoriste mpe eza. Zénith mpe pour ba humoriste ezali mpe po ba Gad Elmaleh, ba Jamel babetaka na ba Zénith. Oka na Zénith de Paris, Bercy humoriste mpe na salle mpe pleine. Siko Marrakech est le plus grand festival international, c'est-à-dire Jamel Debbouze ya ya wana oyo atiaka boye. Afandisa tellement masolo na monde ya humour, apesa yango goût, apesa yango ba ouverture moko boye, eza rendez-vous moko boye culturel. Talaka oyo ba star bayaka lokola ba star oyo nani oyo atikani ebali nani tozalaki na ye na Marrakech, atia ba tatouage lokola nkoi na nzoto boye. Cissé, Djibril Cissé. Ba Djibril Cissé bayaka, ozwi ba Samuel Eto'o. Jamel Kutu ye Pena moko. masolo dans son coach wana. Eza lieu moko boye rencontre ba star ya minene. Siko pona biso Donc, ba connexion. humoriste connexion. Pona biso ba humoriste soko ni ati wana do eza lokola na te, ba nde ba musulman bakenda soki mec, eh? Ekoza mwa ba peuple ba bongo. Siko nga naza première humoriste congolaise oyo na niata Marrakech. Comprends? Donc RDC pena boye nani Abel Bowala. Jour invitation ya vie na biso Ados Ndomba si moko atali boye andima te. Po eza ba milieu moko boye oyo tokokaki to atteindre yango na ba 10 ans de carrière. Tout le monde a à peine moi 2 3 ans boye. Osala, osala nini? Ezalaki nini oyo esalaki ba découvrir yo? Juste, tout justement. Des trucs sur internet, YouTube. Pas forcément. Ouais, Pas c'était quoi? forcément. Ouais. Ce qui s'est passé ezalaki nde nini? Quand on a organisé le Toseka 3, troisième édition, bagou bayaki batutu, il y avait un Ivoirien marocain, Wallace. Aza Ivoirien, mais azalaka mpena pembe, mpena poso ya Bamarocain. C'est un bon ami ya Jamel. Heure bango bayaka, na frappaka tellement na badegré moko boye, nayebi te so ozalaka na banda bango na conférence. Na télémission pamba mpo nayebi ke oza na makambo. Na banda bango na conférence de presse tan, tokei na bango sikoyo na tatami na théâtre de verdure tan. À partir ya wana, mona bazonga na somo ya Belle Bowala. Nde heure Jamel akoma oluka bana basi mpo na Bamarakesh, abi je connais une fille na RDC, a terrible, a terrible. Tomona ti bacontacte nani, Toseka, Ados Ndombasi, tututu, on veut voir Abel Bowala, tinda image. Azwika image wana, batali, babi e c'est que bien biye makambo tu mbala moko, mbala moko, mbala moko na nde tokenda kisi te, yaya nganga te. Sika toprécisaka kisi te, nganga te. Masolo mpe mambo ekoma. Oh, ekota partout, il paraît kutu chez bana Nzambe mpe mwa mission chrétienne, mais système ekota biso na emo jusque là. Nayebi ke towana mpena clean, nalalaka na bango te, nalamukaka na bango. Nayebi ke bamaster nanga to baFélix Kisabaka, Emmanuel Tara, jusque là toa clean. Merci à Belle. Voilà. Moi, vraiment, en tout cas, je te considère, je te soutiens parce que tu es une étoile, vraiment, il y a RDC. Et là, on est ça, la passe. Pour ça, la passe. Tant la monio kolobaki Cynthia. Ah, nalemba ye nanga. Talaka mutu munene, mwasi munene, oyo sekisaka biso parce que basombaka ngo na mbongo. Mais yo gratos. Mais comme na tomo olobi, ah, nalembi nanga. Po nini? Déjà parce que premier voyage na ngai ya Marrakech ezalaka meilleur souvenir, en même temps mauvais souvenir mpo na ngai. C'est-à-dire quoi? Ngai naza artiste ya liboso na niati Marrakech du rire. Déjà entendement ezalaki mosusu et puis réalité ezalaki mosusu. Nga ntango nayoki ke naoke Marrakech du rire, yaya, j'ai rêvé, j'ai rêvé na bi. Donc nde naozonga Kinshasa, eyinde sikoyo koma sur le terrain, mona réalité. Donc oyo Marrakech epesa, toloba yango na TV te parce que toute vérité n'est pas bonne à dire. Barisque ya métier. Ntango mosusu kutu oyo nazona nga na bakolwezi awa ya mieux. Oh. Po festival ya Kolwezi esalamaki, Kolwezi na biso kaka ya Congo, so oke Lubumbashi, 400 km Kolwezi. Kolwezi mbongo eza kuna, makambo ezali. Mbongo yango wana, kasi baréalité sikoyo moto amona oke Kolwezi, bakolwezi nzoka place mpena baminerai na biso evandi. Omona moto mosusu ake na ye bapoto na ye, yo obeti kaka Kolwezi, oye boye pake, tala kaka gouverneur ya place ye moko asolola. Donc Marrakech ezalaki basecret moko tobomba mwa trop. Quand je suis rentré, vie na biso Ados Ndombasi akendaka nanga comme manager, azalaki producteur, azalaki manager. Eloko ngai esalaka nga mpasi, oke na artiste na yo Marrakech, esala taba, sango epanzana, Marrakech du rire congolaise ya liboso. Sikoyo ntango tozongaki na degré ya eloko, fallait sikoyo tosatendre na babiloko moko boye, mo bamarché moko ekomoya, babiloko moko boye, namona eloko te. Sikoyo natunaka, est ce que eza nga to eza management mabe wana? Mpena natiki question wana répondre. Ocomprendre, aucun artiste en tant que manager toye ve natikala amona te ke Cynthia Kapashi yamba petite na nga, touti na ye Marrakech, alobelaka nini, afilma nga na telefone na ye parce que kuna bapesa image te. Nabi vieux, tindela nga ata image na nga na bamaster na nga bao babel Bowala, on doit faire une émission avec toi po eza actualité. Oyebi ke fe, ah non, image wana fona batraite yango, fona bamonte yango. Yaya, ti lelo natuna yango su te. Telefone na yo eza ya qualité mpo oyo abos ofilma spectacle na nga mobimba. Moi je sais que baimage ya batelefone barécupéra yango, eleki mpe na TV. Vepesa nga image, nasala ata 2 3 émissions na nga. L'essentiel en est que kino amonaki tolobeli. Oh non, tu peux même passer avec les images de Toseka. Quelles images de Toseka? Déjà l'actualité, c'est Marrakech, et puis les images en question ya Toseka, naleka nango yaya ata ata ba 10 fois na TV te. Sikoyo nga nauti Marrakech, actualité eza Marrakech, nayaka botala image ya Toseka. Je l'avais fait avec mon grand frère, je crois, neveu national. Parce que jour na komara Marrakech, abi Abel, il faut une émission avec toi, naza pas ton neveu. Nazalaki na image te. Tolobeli kaka, tolobeli kaka, neveu kuta baki non, on va prendre les images prochainement. Ti lelo pe prochainement ngo pe ya te. Sikoyo nga natali, nabeta ba 3 4 émissions kaka tolobaka prochainement. Prochainement. Prochainement ti wapi? Image ozopesa nga te, nabi bon, ntina yo omonake mwa kande ekoma oya yo oyebi kaka, nabi te ole tobendana bendana te. Ti lelo nayebi eloko asala na image wana te. Tous ces festival, tous Parlement du rire po kenda na te, hein? Nakenda deux fois. Deux fois. Wana elekaki bien. Elekaki bien, mama. Elekaki bien. Parlement du rire, c'est Digwe Cravate qui m'a recommandé. Oyebi Digwe Cravate oyo ma famille oyo azali na cabine wana ya mbango, ye moto arecommandanga parce que moto akende liboso ezalaki Roncia. Ntango ayabi na bando omona moninga no moko ya mwasi boza ojoue na ye mpona okata mpe bafeaturing na Roncia. Mwa featuring ekatanaka nde ezalaka te. Moto moto azwi mapampu kote na ye, akomika évolue na ndenge na ye. Voilà, nake Marrakech, pardon, nake Parlement du rire na 2017, saison 4. Na 2018 naye okende deux saisons. Après basaison wana etikali, topostule, esimbi te, topostule, esimbi te. Année oyo napostule ye na nga te, mpo nasali kaka neti napostule so esimbi te, nasali kaka bongo. Oui. Je voulais parler de Toseka. Tozala na Toseka. Festival cher à Toseka. Vraiment ekenda wapi? Bon, biso mpe. Et puis akomi honorable, suite eza te. Et puis après ye ando préparé déjà motu mosusu après ye, parce que na Kine kotikela moto yaka mwa genre. Est ce que après ye relève eza te to ndenge nini? Parce que ebandaki ampleur, tomoni moni bino baaffiche yango ezali mpe kitoko awa. Ntongo otala affiche, ezotindaka mbala moke théâtre de verdure, esuka ndeni? Alors Toseka, namonaki kaka vieux deux éditions, trois asali te. Même temps nakende Parlement du rire, bagalawal, baivoirien baotuna: mais c'est quand le prochain Toseka? Parce que ebanda osala bango bien, chaque édition baivoirien bazalaka, parce que baomona ah moi 2, 3 ans mo boye toke esuteli omo ekati. Et puis banda ofuta mpe bien par rapport à bafestival ebele ya Afrique. Ndenge nini biso mpe tocomprendre te faire continuer masolo ya politique. Mais bon, Toseka, je pense que eza festival ya monsieur Ados Ndombasi. Ainnovaki eloko moko oyo ezalaki te avant na Congo. Congo tomesanaki concert ya JB, Wera, bathéâtre classique kuta ebanda opesa mpena su te, oke kaka concert, barbecue, ozongi. Mais ve mpena Ados Ndombasi akotisa idéologie mpena, bokutani autour ya le rire, bofuti mna babillet, bato baye batondi, baoseka kaka. Ezalaki vraiment événement ya liboso ya humour, premier festival na Congo. Vraiment bravo na ye. Mais nayebi te, en tout cas nayebi te soki ekocontinue. Nayokaki mwa nakutana na motu moko quelque part, ameki kotianga mwa puce à l'oreille, abi il paraît que ekolamuka na basystématique. Mais en tout cas so ezongi, tosepela kaka. Qu'est-ce qui te choque dans tout ça en tant qu'humoriste congolaise? Parce que tant tout le monde a déjà baïda, nga mpona baki oza mwa bantiki mwa tomona bato alingala ya makasi mpena oyo eza mpena ke basali mpe so tomoni ke bagag eza te mpona kodénigre, mpona kokitisa. So tomoni ke babiloko mosusu ezalaka basali gag, mais eapporte conseil moko te, eapporte eloko moko te. Et puis humour nango mpe esekisi, mais epesi leçon morale te. Voilà, mais ezopropulse na kaka vérité. Côte d'Ivoire, nayebi te bamagie nini baivoirien basali, ekomi lokola ville moko boye culturellement épanoui. Bino bien bozoyamba biso bien te. Ndeni tobanda oyamba bango na Toseka awa, mais ere bagou bayaka pour la toute première fois, biso ti bazongisaka kaka mwa eloko wana. Mais après baza mpe accueillant, c'est-à-dire na dao bacanal Plus azo investir plus na Côte d'Ivoire. Baa na Parlement du rire, baa na série Ma grande famille, baza na émission moko ve na biso Fali ya banda okende ya batalent, elekaka mpe kaka na Côte d'Ivoire. Sikoyo na Congo awa, biso na Canal Plus otali mpena bien, tokolaboraka na nini, nayebi te. Chéri Abed, eloko nini esalaka mpasi ntango na omona oloba ke des fois ça décourage et tout? Eloko nini oyo odeploraka na bino? Parce que ntango toomona bato ya lingala bazo œuvre, mais bino bato ya français, on dirait moi genre Ndeti banda oloba ya bagag wana tutututu, ngai abenga bango rien. Omona na mosusu éduqué te, mais ezokende pene eza communauté na biso nde elingaka bongo to. Na dénigra bango te, na encourage bango. C'est des vrais courageux, tokosamaka te. Bacomédien wana to babima bave na biso Fiston Saisai, baveladi Esobe, baaida nde bazoya, c'est des vrais courageux. Acréé ka histoire na ye moko, personnage na ye moko, bomona mpe bacope mpe bando ya papapapapa, mais baza vraiment baloko wana mona baatake nga te, eza vérité. Na ngai naloba boye, ntango tokendaka Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire ekóma lelo lokola ville moko boye sur le plan artistique, culturel, eza épanoui. Canal Plus azo investir na Ma famille, Ma grande famille, baosala Parlement du rire, baosala émission Africa un grand talent du rire oyo vie na biso Dikap akendaka. Biso na Congo toza eloko te. Tunanga sikoyo nini? Ntango tokendaka Côte d'Ivoire, eyeba tuna biso banani: comment va Ferre Gola? Comment va Fali? Comment va Koffi Olomide? Ezala te ke mpo tobetaka na bango nzoto. C'est une façon ya oloba lisolo, sachant que tu viens de leur pays. Voilà. Batuna nga jamais comment va Vue de Loin. Na ndenge mabe te. Comment va Fiston Sai Sai? Comment va Caleb? Comment va Aïda? Batuna biso bango te. So moko na biso ake Côte d'Ivoire, batuna ye biso ba oyo tokei te, ba humoriste toke te, et puis na ba musicien. Ocomprendre? Nga ntongo namona bango na comprendre ke bandeko na biso baza nanu na ghetto. Tuna Cynthia, tambolisaka micro baladeur, tuna mwana moke Gou, ata na lingala ayebi. Tuna Clémentine, Digwe cravate. Sikoyo okende sikoyo na micro na yo na Côte d'Ivoire, banda otuna ba comédien na biso, biso ba humoriste te, ba comédien na biso ya cinéma, théâtre, banda otuna bango. Bayebani te. Mais soki olobi ya Belle Boala, oyoka la fille là, peut-être oyeba na kombo te, ba la fille là azala lokola mwa garçon boye, parce que image elekaka na ba Canal Plus. Canal Plus, il faut dire que eza monde entier. Nga kuna ba c'est toute l'Afrique te. Eza monde entier. Moto wana poto otala, moto wana lelo ezalaka ovandi boye, Cynthia, message ya Madagascar ekoti. Na na master na nga Hilarion na Madagascar. Soki olanda nayebi te. Ofandi pena boye, je t'ai suivi sur le Parlement du Rire, t'es la meilleure. Tokomi mpe osolola. Lobi ka tokabwana ye na yo awa, ntango nake na motu vaye tokutana na ye, namoni boye message plus 229 Bénin. Tu es meilleure la sister, je te suis souvent sur Canal Plus. Vous comprenez? Ça c'est de l'internationalisme. Toi tata mwasi na tata kulutu te. Et puis natuna bazwa numéro na nga ndeni ya WhatsApp, naye ko comprendre soki amoni kombo na nga nde batiaka ba kombo na écran, abeti kaka na Facebook, lokola na page na nga natika numéro mbala moko. Donc Abel Bowala ata bungi na ye na ba TV ya TNT ya Kinshasa, libanda azali. La preuve en est na okesu na mwa oyo ezoya. Et ça la biso bien. Quand tu te dis que oh azala lokola mobali wana, quand tu traites des lesbiennes, ozwa yango ndeni? Olobaka eza style na nga? Eza style na nga, namona yango kaka Kinshasa ti. So mwa mobali akangi suki PD. So mwa mobali atambola boye. So mwa mwasi aza mwa esprit. Eh, bo bakosa. Lele. Bakosa. Bon, eh, bo mpe batombana na bango na ba vrai. Mais nga na momi. Napesi papa ya bana mbote. Na toboti te, mais ayede ya papa ya bana. Abel, maintenant tu chantes. Inspiration ou t'es, ouais. Et puis faut bona na nzembo ngo titre. Omoni koyemba, nga nayebi te, naloba so nazalaki humoriste te. Peut-être na ngai naza chanteuse. Eloko ezanga nga Nzambe apimela nga oyo babenga oreille musicienne. Yaya, okobanda obeta guitare nga nakota libanda oyo kilométrage. Nazala nango te. Sikoyo nayemba parce que j'ai une belle voix. So nazoyemba, ah, tu as une belle voix, fallait ça musique. Nabi la belle voix, j'en ai. Mais ba norme, hein, et on a des scores place, mais ça va vraiment. Tu as approché Alina? La musique. Non, non, moi j'ai pas été allée. Moi j'ai fait l'académie des beaux-arts. Nasali peinture na humanité, na université, académie, na ça la communication visuelle, autre bien la publicité. Donc nasa communicatrice monene visuelle nde na boye. Mais passion ya art elekai tellement makasi. Nga ntango nasisi nchik na beaux-arts, na luka ko mosala te. Wana ke mbaa moko na kota mbaa moko, na vanda pa vie na nga bodo. Mpo nayebaki eloko nalingi yango wana. Nabandi kuna papa, papa, tobunda-bunda kaka ti nde tose retrouva na batoseka, toseka ekoma ba Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire ekoma ba Marrakech, na ndenge mpe na novembre toyoka ebangi, e ekomi nango kaka mpe kaka bongo. Si il y aura quelque chose à réclamer parce que ministère de la culture et art ezali na ba humoriste nyonso baza découragé parce qu'il y a plusieurs, il y a pas que yonde moto oza, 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 ozo lemba, oza ba blo mosusu otala yango mpena boye na français, ba meilleur humoriste ba na kin, mais on dirait bino moko mpe quelque part boyokani mpe on dirait ezalaka te, et puis boza, on dirait bomindimaka mpe te quelque part, hein. Esprit wenge moko ekoteli biso na humour, nayeba te nani aye nango. Esprit yango elongwe na ndule ekoteli biso na humour, nayebisa yo humour ekoma mona ba club, ba groupe, ba nini. Bon, nga Belle Boa na préférera nazala na coin na nga parce que nga nazala na nga vrai. Nga akokana na nga te ke sœur na nga Cynthia na cameraman ba oyokana te. Nga lokola nasololaka bien na yo, il faut d'office nakoma ennemi na ye alors que nga na yo towela ni fourchette ni nini. Nazalaka bongo te, sikoyo bato mosusu bazalaka bongo, sikoyo tosala nini? Totiki bango kaka bacontinue na bango. Ngai eloko edécourage nga eza nini? Ntango contrat esilaki na toseka, nasalaki groupe na nga team Boala, oyo nabengaka la team B. Tosali quelques 3 prestations. Nga na na manager te, producteur te, sponsor te. Donc si j'organise un spectacle, eza ba moyen na nga moko. Sikoyo bamoyen oyo totiaka mpo toorganize spectacle, omona ntango spectacle esili, yaya, orécupere budget na yo te. Otie mbongo, mais osentir mpenaka orécupere te. Sikoyo tocontinue kaka mpo bamonaka ye asalaki ya mofu. Tozala baréaliste. Natiki nano moke baproduction ya kid na osala te. Mwa TV mpe elembi mpona oloba na bango nini. Peut-être lokola festival ya Bangi ezoya, na ozonga nayebisa bango. Mais en tout cas, nga eloko ezodécourage nga moke, management abi eza te. Ntango mosusu naye naloba esikisa bato. Public mpe elingi kaka, on dirait elingi kaka biloko wana ya babongo wana kaka. Ebenda bino kaka, bokota mpe na babongo bongo kaka. Nga kuna bukanaka na nga mpe te. Nga mpe nauta kuna e, bazwa benga madame Wabei, na obeta accent baivoirien. Nauta kuna ti après toye comprendre kaka te, faut tolanda nzela moko boye mo international, esala bien. Et il faut avouer que la majorité ya public congolais balingi biloko ya lingala, balingi biloko na bango ya wana. Ça, c'est vrai, parce que popularité oyo bango baa nango, en vrai, biso mpena ntango mosusu eza ya mwa kotanga, hein? Donc ya nango nga amona yango normal, parce que mboka na biso eza Congo, toza bato ya lingala lingala. Donc eloko moko ya français soki eye, ekóma sikoyo kokabolaka bapublic, mais eloko ya lingala esangisaka motu tu. Nga nasi namona motu mpena ya français mpena potable boye, mais saisaya obeta biloko ne azobukana na osika comprendre. Bango bakangaka bato bacongolais oyo bayebi français na bayebi lingala, bango bakangaka. Sikoyo biso sikoyo tozala na public moko oyo bayebi ka français, donc toza na mwa difficulté wana. À part ça, management ya makasi eya TV na biso Ndombasi. Ntango azwaki Ados Ndombasi, honorable, je salue, ntango azwaki biso na Toseka, nous on pensait que akomisa biso na baniveau moko boye. Même toi, tu sens que tokóma te, mais tokomaki te, tomataki kaka niveau moko boye. Nasepelaka na ye parce que azwisa biso formation ya humour, adépêcha humoriste lokola Kodi, aye apie biso formation, atiela biso espace monene lokola théâtre de verdure. Toseka, tosexprime, esala mpe babele bowala biso bafélix Sabaka. Lelo tokóma mpe bamoni: "Ah, tu fais Toseka, tu fais Toseka." Esala bien, mais eya na eloko oyo il fallait vraiment asala niveau, esala te. Soki oyebi moto asali yango nani, nayebi te. Soki oyebi Mamani, le président de Gondwana, parlement du rire, ntango elekaka video wana, nzoto mike boye, comprendre, aza na festival du rire ya Gondwana, aa na prix RFI talent moko boye apesaka bajeune oyo. Masa nanga Rosi azwaki na mwa enveloppe moko elekaka na nsima. Aa na baouverture, acréé festival moko boye, baafricain kaka bakendaka poto mpo bas'exprime. Omoni sikoyo jeu azosala, azofungolela bajeune humoriste africain banzela na bandenge moko boye, ocomprendre. Sikoyo eloko nini mama nasali? Atali na bana oyo bazalaki na maboko ya vieux Ndombasi, akomisi bango te. Arécupéré kaka petit na biso Roncia, akomisi star. Oyebi ye, non? Eh, tu vois ce qu'il est devenu? C'est ce que Ados Ndombasi aurait fait na biso baoyo. Nga, mpo na ngai, lokola mpe bayokanaka te. Bomemanaka te? Obi. Bomemanaka te? Keronse pa moniki te awa mpe moto nanga mpe abel. Baesprit wenge yango wana. Sikoyo même kuna mpe ekoti, ekomi sikoyo elongi oyo esepelisaka ngai, ça va, ocomprendre wana talent. Mais nayebi te soki exigeaka nini. Omona bato bakende, bakota, babima, yo otala, mais place oyo nga so na ye awa wo, mais mpo aninga te, toyebi te soki eza nini, comprendre. Sikoyo lokola vieux mama na vieux Ados bayokana te, babebana depuis Toseka 1. Ngai namona ndenge asala yango na nkopo, alakisa eke ngai nayebi kokomisa bato star ke yo. Ngai naomona yango bongo, nayebi te baintention na ye, ocomprendre. Mpo ngai naka produit ya Ados Ndombasi, okonsi ya produit ya mamani. Ngai Ados moto akendisanga Marrakech, Ados moto asalasala, mais yo ebika sikoyo yo moko. Mpe yo mpe, on dirait yo moko mpo obombaka te na bacélébrité wana nyonso, mpo oza kaka na célébrité ya obombaka te notoriété wana na baavantage wana. On dirait oyebaki kaka elobi mpe koya lobi, malgré ezali na esili te. Omoni succès, ngai alanda yango te mpo esilaka. Ngai alandaka enveloppe. Enveloppe nde yango motu soki agéré bien yango, epérennisaka motu. Nabete yo lisolo, voyage na ngai liboso ya parlement du rire, nde place na santake, nasimbi mwa kwanga ya bien, okondima, même pas Marrakech. Toseka, limbisanga, mais ezali nango kaka. Événement esalamaka une fois par an. Baspectacle en dehors ya festival, tobanda kosala yango après ba 2 mois, 3 mois. Obeti festival, bapesi yo moins de 500 balles, okobomba yango ti 2 mois et 3 mois, eleka une année. Biso mpe toya babanquier te, toya baprof ya chimie te ke napesaka cours na 16 heures na ntongo na ye na podium. Toza kaka baartiste, ocomprendre? Siko bato ebele bayeba bavérité oyo te. Omona otemba bando critique oyo abombaka te, ana eloko te, réalité oyebi te. Premier voyage na ngai ya Abidjan, Parlement du Rire nde place natala mpena enveloppe na bi e voilà te. Yango mpe permettanga mpe ntango nazongi Kine, na créé mwa PME kaka nde balobaka mwasi fo ozala autonome, ekotisaka mwa 100 francs, 100 francs par jour. Deuxième voyage, ntina ndenge omoni lelo toza boye, ngai lelo nakoleka na scène te pendant un an, me na bien baentrée ezali. Possibilité wana euti wapi? Kaya toniataki nzela Côte d'Ivoire, benga te bamaster na biso nyonso tozali na toseka banda osalisa bango bemiso, oyebisa bango na nzela ya Côte d'Ivoire, baoyebi biso tose retrouve na depuis tofungola nzela wana, ocomprendre eh. Vraiment. Merci en tout cas à notre artiste humoriste. Okobetela biso mwa eloko moko te, kosala biso mwa nako biso mwa bandulemani, tokoyoka tata mwa eloko moko te. Bon, déjà single na nga nasalaki, titre nango eza Bitumba, parce que moi, chanter, c'est je chante pour m'amuser. Nayembaka te mpona koma concurrence ya baFerre Gola, ya bamama Mbila besindileka te, baya bapo. Nga nayembaka pour m'amuser. Nasalaki générique moko, nabwaki, titre nango eza Bitumba, c'est-à-dire kobinisa mboka ya bitumba. Eh? Donc ah, Nzambe nanga, naobanga organe amama eza bitumbe, naloba na nani ta bitumba, kobinisa mboka eza bitumbele, mama tokobunda Abel Bowala nde makambo eye kote mona bwaka. Sikoyo mwana mwasi moto akobinisa mboka, ale toke abinisaka Kongo na 2005. Bandeko, lelo akoma kase makambo ya kobinisa atika na maboko ya bainosa. Nzambe ta makambo nayebi te. Mwa moke tokozwa te? Bon, nga namona ntango français to lingala. Te, lingala acombine kaka, combine so à l'aise. Te, tobeta lelo espoir lingala, eza lelo espoir lingala ya tobeta wanga lingala. Sikoyo bablague ya lingala ezalaka na philosophie nango e ya français mpe ezalaka na philosophie nango. Bon, to regarde Debout Congolais, bamusicien congolais baoyemba Debout Congolais, hymne national na bango. Tozalaki na Papa Wemba ere azalaki, vieux Kester, Dicap na Ferre Gola. Siko ve bokula azwa Debout Congolais, unis par le sang, unis dans l'effort pour l'indépendance. Papa Wemba ntongo asisi, Kester akoti: dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon prenons le plus l'élan dans la paix au peuple ardent par la guerre, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Kester assiste, monaka le part d'Akota citoyen mama Antoine ho l'hymne sacré de votre solidarité. Congo fièrement ngaye salué l'emblème doré notre souveraineté. Congo donc béni maman au pays Congo bien-aimé. Sikoto nga le porte d'assiste, monaka Dicap akota: hey, check tout le monde, hey! Nous peuplerons ton sol et nous assurer 30 juin au doux soleil et poids 30 juin de 30 juin, jour sacré, toi les témoins babana check. Vraiment, bravo. Oh, nabeta ngo na festival ya Braza, bika biso na bango tozala neti mboka moko. Eh, bamona sikoyo nde bamusicien ngo mpe bana nzoto na nga bango wana baoyemba. Ah, mais babrazzaville, merci, c'était chaud. Pour une première fois na spectacle na nga, natelemisa public trois fois, sœur na nga. Standing ovation, koseka kutu problème te, bato bakoseka, baobeta maboko, mais le standing ovation, c'est-à-dire bato batelemi, oyo elakisa na artiste respect. Sikoyo ngai nazwa yango mingi batelemaka na fin, ngai nazwa yango en plein spectacle na katikati trois fois. Nabeti, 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 public egangi heure moko, bato basiko régie songi songi ya nosande so public etelemi, apelisi mwinda mpo babomaka salle mwinda, apelisi bomona bato. Siko heure moko bato, public etelemi, bato bakoma otya sikoyo onde match ko. Nayebisi bango calme, to continue. Nake, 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 heure moko batelemi lisusu trois fois, yaya. Donc yaya, nga natambolaka na nga kaka image, c'est pas bon. Kasi na na caméra na palais ya na opesa yo ta mosu na yo na caméra omonana te. Soit mpe moto motu moko napesaki dernièrement akoti na koseka, nayebisi yo image boye nabi finalement tobanda opesa banani. Ah, peut-être ezala bien. Sikoyo bafestival nde ezalaka mpasi après mpo olandela image ozwa mosusu. Ezalaka tobeta nini ndeni mpo so toni tozwa na Toseka. YouTube, bolukanga kuna te. Toseka déjà atiaka baimage na YouTube te. Tuna vie ya biso Ndombasi, beta Toseka, omona peut-être Esobe, Esobe contre Saisai nde namoni mwa baextrait nango na téléchargeaki kutu. Atiaka spectacle na bisusu ya biso na YouTube ya te. Seule image na nango na chaîne na nga Belle Bowala TV. Bobima te, tazo étouffer baye moko azo tindika chakal. Ça, c'est toi qui dis de. On comprend, image na YouTube ezalaka te. Ngai image oyo naza nango, image oyo nalanda régisseur na biya flash na nga yango otielanga. Seule image ya Toseka natambolaka nango yango wana na extrait moko Marrakech basala biso bainterview, nazwa yango mpe kaka na pasi, nakoti boye balien banini mpa nakimona yango na bi e yango oyo ya mpe kaka 2 minutes apamba. Spectacle na ngai ezalaka ba 7 minutes oyo vie Ndombasi ya nango de wana basalaki kaka moke mpo tozalaki ebele, bakotikela bino mpe nini nyonso te. Yango kaka natambolaka nango baimage ya Lubumbashi Comedy Club. Nakenda so trois fois so obenga comment je peux avoir les images. Attends, tozo attendre kaka, attends. Merci en tout cas. Voilà, pour moi c'était un réel plaisir na Kapashi Télévision. En tout cas, yakaka, yakaka biso moko tokolanda yo mpo baimage ezali vraiment wana ya vie na yo. Eza donc toloba boye, tozo illustrer bato bakomona baoloba, mais buka mona esalaka. Bien ya festival Tuseo aa na chaîne na ye mobimba YouTube, chaque saison atiaka baimage. Donc nga na ozelaka so ya bwaki na récupéré nanga. Toseka bwa nango te ni chaîne. Beta, beta na YouTube, beta na YouTube ototu na festival Toseka. Eza kitoko te. Nango yamba sikoyo ye moko via dos Domas, nango yamba ye nango compliqué na baquestion. Il faut ko faire propulsion baartiste, baimage na bino fo ebimaka, yango nde ebendaka bagenda. Ntango yo olela bagenda seke. Naloba ngo vie na nga moko bo aza entrepreneur, toza ne bami na Facebook. Asalaki poste moko récemment, apublie photo ya jeune frère na biso Innocent Balume. E biso akomi nini? Ngai eloko akomaki nde intrigai nga. Abi petit, la plupart des vieux ya RDC baolinga yo otikala éternellement petit na bango, babengaka petit na nga, petit na nga, mais bafungolo nzela rien. C'est quand tu commences à travailler avec les étrangers là que tu comprends que épanouissement ekomi. Nga mona tinda ye, nazwi ka poste wana baki na bi donc na république na partage ko na partage, alobi vérité. Oui, alobi vérité, vérité yango wana. Moi nga natiaka part na nga parce que nalingaka baartiste na biso bazala vraiment épanoui, esalaka biso bien. Basalutation na banani et puis prochaine invité na biso tokozwa lisusu mpo toyeba ekomi na niveau nini makambo na. Tolobeli comédien, tobeli mo, tolobeli cinéma te. Bientôt nakokoma cinéaste, donc novembre. Okoka obeta, okoka obeta mpe na ba banigérien ba oyo bato omonaka wana balatoya. Nga na osala film na niveau ya budget na nga na nango, toloba vérité. Kini mpe so babi basangisa bino bahumoriste, basangisa bino bacinéaste, bosala mpena film moko elongo bani osimba. Yaya, au Congo on a tout. Tu sais ce qui manque au Congolais? On n'a pas de temps. Oyebi entreprise ya vie na biso Pigma, omona bapub esalama kuna, bana matosi ya solo. Siko nga na rêvaka nini? Pigma tie matos, toke na ina, tozwi bave wana bascénariste boye. Sikoyo bozwi biso bato ya bainternational, tosangani sikoyo, tolingi kindoki moko boye. Sikoyo nani azwa temps wana? Nani azwa temps wana? Donc bref, ngai na osala film na ndenge ya budget na ngai. Festival ya Bangui eza na novembre déjà. Lobi nazalaki na producteur ya festival ya Bangui, c'est un centre africain asalaka Kine kuna. Donc tokutana ye, nayebi kaka tosololi, je crois du 29. Au 1er décembre, festival à Bangui. Donc en novembre, Abel Boa, la seule représentante ya RDC. Donc na Congo, merci. Na Congo bazuka nga moko et puis ana confiance moko. Tunanga mona nga wapi? Na toseka 3. Je tokutanaka, rappeler nga blague na mona betaka. Talaka ba asalaka, ayaka na bana na famille. Te, ayaka na famille na bana. Soki depuis ntango asali festival, nayabi mwana mwasi wana aya. Heureusement mpe akuti aza mpe en bonne santé, en pleine vie. Donc naoke représenter Congo na RCA na novembre. Naokende mpe susu Cameroun mpo na compte ya Stand Up Africa. Stand Up elekaka mpe na Canal Plus, le roi Parlement du rire, mais wana sikoyo ya El Cameroun. Eh, donc naokende wana, monsieur na ve na nga Valérie Ndongo, ye moto azochapeauté alokwa Dos Ndombasi ya kuna. Eh, donc naokende wana après, voilà. Donc nga depuis 2016 ti sikoyo nabimaka. Eh, TV nde, c'est vrai, na te mikolo bashow na osala te, basorti nde. Mais soki otalinga produire yo to manager yo, osala nde? Mais bato baza na baévénement, babengaka nga, nakendaka. Na août nazalaki mpa ve na biso Eric Mandala na ya anniversaire ya chaîne na ye. Ve Eric Mandala lela mabe, tokutana nano na Le Palais, tobeti show moko na Le Palais. Ve asekala wa akufa, pakolanga en désordre, abi fo aya na anniversaire ya TV. Nakenda na frappa, tolongo wana, tobeti na conférence moko. Lady Sonia ayaki awa, j'étais vraiment, ezalaki kaka réunion moko ya badame, comme je suis la seule. Trop cher, bafutaki yo bien? Eh, ah yaya, wana ya lisolo wana, sœur na Gloria Jokompiana wana, sœur na nga, comprendre babi fo tozwa mwana mwasi oyo asekisaka ye moko na Congo. Nazala mibale na scène te, naloba yango bien. Donc oza mibale te? Nazala mibale na scène te. Po kosekisa mosusu ezalaka boza 2 3, bosangani, yo Osangana te. mama, ye noko, bobandi mpe osekisa. Siko nga nalaka bongo te. Nga nakamona nga mona micro na ngai pa napesi makambo, ouais, merci, nake na nga moko mwana mwasi. Voilà, on retient que je représente le Congo na Cameroun, novembre, na République Centrafrique, Bangui, makambo eza déjà tokos. Et puis bah, projet voyage, je crois na clôturer année, hein, ti décembre na zongi. Heure na ozonga na décembre, na bandi ko se préparer pour na lancer premier film na ngai. Sœur na ngai aussi peshanga na pesi mbote, peut-être peut rejouer na ye, peut-être kande ezalaka. Nazo réfléchir à haute voix. Na lobi te que eza vraiment vraiment so vraiment vraiment te. Voilà. En tout cas, merci. Quelques salutations na babalandi oyo lelo. Merci à toi, ma sister, mpona koyamba ngai na émission. Naopesa mbote na bato na ngai ya pembeni. Heureusement René Kanzuku, le soldat Zairo, azali nokazobi motu na ngai ya kati, sœur na ngai Nathalie ya tata ma bato barataka kutu info na ngai te. Dès qu'ils voient un truc sur moi: «Abel, viens, il faut qu'on en parle.» Mbala moko article ekomami. Mbote na bino, mbote na la team B mobimba, famille mobimba, bato tu balingaka nga. Nakufi te, naa na ngai, et puis niveau naa na vie molai, ngai na bino 100 ans tukutu. Merci Abel, merci en tout cas à Kapachi Télévision. C'était pour nous un plaisir de te recevoir vraiment. Nakotiko lekate, jamais. Nakotiko lekate. Émission kitoko, hein, bonne ambiance, bonne humeur, moi mon pepe ezoleka. Wow. Cynthia Kapachi TV. Big up. Yeah. Merci en tout cas. Qui va venir à moi produit. Sans oublier barater pe te Abel Bowala TV, chaîne na ngai. Na na babone mingi te, na na pe na ba vues mingi te, mais au moins eza référence. Eh, si tu veux voir de quoi je suis capable, ce que je fais, au cliquer wana. Tu gères ça toi-même? Nga mona gérant yango. Merci, c'était là notre invité Abel Bowala et puis Cynthia Kapache. C'était pour nous un plaisir de te recevoir, ma chérie, ma sœur, et prochainement, tu sous sous voyage, non pas belé belé. Quant à nous, retrouvez-nous toujours dans Kapache Télévision et puis chez Congo Web Télévision avec le président Chabani Record, motema et maman Francine, hein, Chabani. Pour lelo, tosuki wana, bo s'abonner, bo commenter, bo aimer, bo partager. Invité na biso aza très disponible pour la préoccupation na bino, pour la invitation na bino, pour la nyonso etali progrès ya ba humoriste. Numéro na ye yango wana, yango koto yango totyango, bobenge na ndenge ya bien mpona baproduction. Aza na ye ouverte, mais cahier na ye de charge na ye, balobi makambo na ye mpe eza mwa ntina décembre, eza déjà calé, mais bobenga ye, bosolola. Bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV.